Ils ont bouffé l'argent. Balembongo oyo ya biso baartiste, badroit oyo ya biso. Neti nga Japonais, banda na banda miziki, nayebi te, lelo naadea na ba 43 ans ya expérience ya musique. Qu'est-ce qui n'arrive pas na bato ya Soneka? Ose déchaîner lisusu, pourquoi? Tala nanu, eh? Fatshi Béton, notre président oyo aza na souci na biso mpe oyo ayebi mboka mpenza na maboko, et puis ayebi babiso Bajaponais ti tozobeta bandule, tobandi ndule. Fatshi ayebi le président, mais asali volonté wana, aluka aservir biso. Mais bato oyo bazwi 25 millions wana de dollars mpo baservir biso na badroit na biso, bango bamoni neti bakabeli bango mbongo wana. Donc biso tokomi okende olelela nde bango. Yango moni napetaki câble kuna na nini, na makambo so Sonekango, napete câble mpena mpo bacomprendre. Fait de l'amour, nabeti ya Fait de l'amour, ezwa disque d'or. Nabeti Solola bien, Solola bien, ezwa disque d'or. Donc nabeti bachef d'œuvre oyo ya makasi. Ti lelo existaka na Existaka kaka. Même nga mo nzembo na nga mo nabeta, Volta Volta Ikaza, Japonais Okito, ti lelo na baorchestre tout, babranche oyo tout ya Wenge. So oke pa Fabregas, oyoka. So oke pa Bina Fili, oyoka yango. So oke pa Patrick Bekam, oyoka yango. So oke pa Sele Oscam, so oke pa nani, Bill. Donc nzembo na nga wana eza chef d'œuvre, ebetamaka. Sikofuna lela yango mpe bambongo nango te. Nzambe na ngai, yango président Fatshi, président Fatshi, mwana leli yo, papa na biso, papa ya bana. En tout cas, mekotala na ta ka oyo ya nga, nalobi na ngai ya bato te, mais tala ka oyo ya ngai na oyo nasali. Naokende mpe, age ezokende, nakokufa kala te. Le mosusu so Nzambe abendi nga, nakolia eloko te. Papa, talelanga ta ka. Yo okomi plus r moko mwa Dynastie vol 1, il fallait obeta volume 2. Tozo comprendre te, ndeko no pa jani kote wana. Donc tozoluka toyeba position no eza ndenge nini. Position na nga mpena, ndenge olobi wana, position na ngai yango wana: naza indépendant, je travaille avec tous mes frères, tous mes collègues. Nao travaille na tout le monde oyo akozala na posa main forte na ngai. Pourquoi pas? Parce que c'est mes frères. Naza na contrat na motu moko te. Ndenge kaka na travaillaki na Héritier, boyokaki makambo napesaki ti na mi ange mi démon, bamami mami mami. Lere Héritier amoni ke totikalaka na vieux oyo Japonais, ye mpena motu ayebi source, ayebi makambo ya Wenge. Yango asalaki appel na ngai, ayebisi ngai yaza mpona, mpo c'est un type qui me respecte beaucoup. Conception ya générique wana, so otali na baimage ba eyali, so oza oa vrai chroniqueur, okofouiller, okomona ti Héritier azobake nabengaki ya Japonais, ye moto asala générique oyo du début à la fin. Nde epesa ambulance inspiration wana ya yemba mami mami ma, euta na mélodie ya guitare, eza mélodie ya guitare. Ata na woso wata ye wata, eza guitare. Mema bassin ya mélodie ya guitare. Japonais, Stade de Martyr, francophonie euti kozala awawa, ouverture na fermeture, mpo na yo omoni wana ndeni? Fally appréciaki na ndenge na ye, appréciaki bien malgré ezalaki playback. Hein, ezalaki playback, c'était pas de live comme Ferré. Mais Ferré, il a fait des live, tu vois, c'est pas pareil. Moyen to comparer yango mpenza eza te, parce que live na playback ekokani te. Live ezalaka na mwa makambo moko boye mpe ezalaka pasi ke bobeta mpenza. Donc Ferre Gola Chetan, mon frère. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, votre humble présentateur de cette émission. Par rapport à l'actualité, je reçois pour vous Japonais Keto. Après plusieurs années, il y a presté là différents mouvements. Après plusieurs collaborations, Mewey, Awilo Longomba, star ya minene oyo bino boyeba, Miss Lolo et l'artiste bel et bien toujours à Kin, aza évoluer toujours. C'est vrai qu'autaki Paris, auti ba différentes tournées, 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 tournées. Actuellement toza na ye na Kin et nga na bino toyebi que l'artiste évolue plus chez la team Wata, asalaka carrière na ye, parce que la fois passée toyambaki ye, bino mo bocomprenaki que l'artiste azo évoluer ye moko, asala makambo ye moko, akoma vraiment indépendant. Mais rien n'empêche l'artiste apesa mwa bandeko na ye mwa bacoup de pouce oyo baévolue na ye ensemble et acontinuera toujours kosala yango. Mais aujourd'hui, on a le réel plaisir ya recevoir Japonais Kyoto. Tomeka mpe kosolola mwa makambo ebele, Soneka et puis Dynastie, tokosola Stade de Martyr, parce que nanga na bino toyebi ke Japonais mutu asimbaki mingimingi côté technique ya stade ya Shetani Ferre Gola. Et tokosola mpe makambo ya jeu ya francophonie wa place tomonaki badifférents artistes baprestaki, pourquoi tomonaki ye mpe te. Donc plus toyebi azozalaza na Ferre, mais toluka tocomprendre yango lelo. Tomonaki mpe na Jani Kabose, toluka tocomprendre mwa eloko yango lelo et mpo bino bokoka comprendre mwa bavérité epai na ye moko. Mais avant de commencer cette émission, l'honorable Gaëtan Kodiat depuis Brazzaville, Olivier Doumou na bosanaka te, Yaline Mwimba, le premier partenaire de cette émission, Dr Jackson Lubanga, Tatiana Bitono, Sheila, Madame Sheila Aïda, Sheila Kibouila, Aïda, Sheila Mputu Magaiver, depuis Paris, Nabosani lisusu te, Anel Kabafosette, Sims Essele, le directeur technique, le réalisateur de cette émission, encore une fois Arnaud, Otozarane de temps en temps. Je reste pour vous, Japonais Kyoto, qui déjà j'ai dit bonjour Japonais Kyoto. Bonjour Ibrahim Abdi, Abdi Ibrahim. Voilà. Mais obosana opesa Adoyo mbote. Adoyo. L'ambassadeur. L'ambassadeur, donc yo za penda ya tima. Talaka donc oyo eza chaîne na yo. Donc topesa makambo ndenge kaka yalaka, topanza nteke nde tolobaka, topanza nteke parce que yango nde toyelaka. Yango nde toyeli. Mais avant de commencer d'abord, tomona na baréseaux sociaux mo ebele ebele na baTikTok, qu'est-ce qui n'arrive pas na bato ya Soneka? Ose déchaîner lisusu, pourquoi? Na se déchaîner te, nazalaki koréclame badroit oyo ya biso na Soneka, parce que bato oyo baresponsable oyo bapesi bango neti charge ya makambo oyo ya basoneka wana, mpo eza bazoliquide Soneka. Soneka mpo babascule yango na Sokoda. Sokoda. Mais les gens qui sont là-bas comme des agents payeurs na ba comment, baadministrateur oyo baza wana, ils ont bouffé l'argent, balembongo oyo ya biso baartiste, badroit oyo ya biso. Neti nga Japonais, banda na banda miziki, nayebi te lelo na na ba 43 ans ya expérience ya miziki, mais bakendaka kaka koarnakaka kaka biso, parce que biso musique na biso déjà na Congo, c'est toujours l'arnaque. Baarnakaka biso, bapirataka biso, tozwaka badroit na biso comme il faut te. Ndenge biso nde na mikili kuna na bafrance tozwaka, parce nga aza affilié na SACEM, naza affilié na Spedidam, naza affilié na SDRM. Naliaka bambongo na ngai ya badroit na nga calmement. Là, du côté France. Wana côté France. Mais awa na mboka na nga moko, place oyo motolu na nga ekundama, source na nga eza awa, naliaka eloko te. Soudain, président Fatshi alobi te, quand même bato oyo basali mpe trop mpo na mboka, tika toservir bango. Tala nanu, Fatshi Béton, notre président oyo aza na souci na biso mpe oyo ayebi mboka mpenza na maboko, et puis ayebi babiso bajaponais ti tozobeta bandule, tobandi ndule. Fatshi ayebi le président, mais asali volonté wana aluka aservir biso. Mais bato oyo bazwi 25 millions wana de dollars mpo baservir biso na badroit na biso, bango bamoni neti bakabeli bango mbongo wana. Donc biso tokomi okende olelela nde bango. Yango moni napetaki câble kuna na nini, na makambo so sonekango, napete câble mpena mpo bacomprendre. Déjà bango nanu bayebani te. Nga le Japonais naosala bamusike tole, nga nasali bacomposition ebele ebele, nabeti bafait de l'amour, nabeti, nakotangatanga te, nabeti bachef d'œuvre oyo ya makasi makasi ke oyo ezosoulage communauté na biso et puis monde entier. Mais lelo tozala na, comment dirais-je, barémunération nango eza te, baretombées na biso eza te. Mais le président, tellement aza Kinois, donc et puis aza nkale, alobi te bato basali mpe trop mpona mboka, quand même tika na servir bango. Adébloquer mbongo moko na banque oyo eza ya badroit na biso, mpo ye aza na mposa nango te, akokende nango epai moko te. Alobi te, tika na servir bango. Mais bato bapesi ke mpo baservir biso minankio, bamoni eti fo babongela na mbongo wana. C'est dingue, c'est un truc de ouf. Mais parmi bato baza na kati ya eloko wana oyo bapesaki bango accès mpona Bayebani te, bayebani te, bayebani te. Bayebi bapesa na bango kaka ata bavie adio salemba wana nde bayaki na bango kaka bapesa na bango. Mais bato bapesi baza bainconnus, donc bainnocent na makambo ya musique. Donc bango mpene bamoni ke e nde bapesi. Première fois ozwa mbongo to ozwaka déjà? Nga nazwa te, mbala liboso nazwa. Mbala liboso. Mais sikoyo nakoloba mpe mbongo yango nazwi te, parce que mbongo yango ya mawa. Et puis le nazwaki, naboyi kosigner. Tala nanu, bapesa yo mbongo sans ndenge eyalaka ke bapesi yo mbongo, ozwi reçu moko boye oyo oreconnaître que j'ai reçu quelque chose. Donc bango bapesi yo mbongo sans bapesi yo reçu, et puis baoyo biso signé na yebisi bango: vous êtes des malades, hein? Vous êtes des malades, vous me prenez pour qui? Pour un bouffon ou bien pour un naïf? Moi, je suis pas un naïf. Donc, tu n'as pas signé le document en question? J'ai même pas signé du tout. J'ai même pas signé. J'ai reçu l'argent, les miettes là, j'ai reçu ces miettes, mais j'ai pas signé. Et consistant Parce que c'est des arnaqueurs. Baza ba arnaqueurs, ba magouilleurs, c'est des bons à rien. Excusez-moi pour le terme, mais baza bon parce que bon ba monde ba bon na bon na mito bato. Mais non, œuvre d'esprit ya œuvre d'esprit eza œuvre. Budget wana, mwa mbongo wana bozwi, okofuta mpe palin? Ebanda ndeni ofuta palin? Olie mpe, otie mpe provision. Ofuta ndako ndeni? Yango natielaki carburant na motuka, esili nango. Ezalaka mpona carburant? Mbongo ya carburant na okabela bashege ndenge yalaka so otambola Japonais, mwa 10, mwa 5, mwa nini, nakabeli bashege, evide nango, ekomaki kutu ndako te. Voilà, okoyebisa na baautorité ya mboka na biso nini? Bato baotala biso bakocomprendre nini? Nakoyebisa na ministre ya Culture et Art baluka barevoir bacadre oyo batie na côté ya biso ya culture art, neti na basoneka, basokoda, bameka korevoir nanu bato wana, batia mpena bato oyo qu'il faut na place wana, parce que bato baza na compétence wana te et ils viennent seulement pour bouffer l'argent. Pour s'enrichir. Pour s'enrichir. Oyo bayebi mutu na makolo place euteli te, baza banon bamusicien, bayebi mpe makambo ya miziki te. Tana neti nga Japonais kule, nakota na biro wana, bayebisangi: ah, yo nani aza nani kote? Ah, natali moto yango boye, moto yango azofusoka agent pr, yango aza mpe ndenge moko boye ka ya marque Marcamponia. Natali mpe na bi yo simba ngo, oyebisanga bureau nini oyo bangaka ebima na bureau? Yo nani? Oso bon, nafuta susu te, tokangi. Bon, lelo mpe mbongo esili, bakanga mpe bureau. Toza na balacoste, bajani, bakabose, bakangi mpe bureau ko. Oh. On dirait mbongo na bango, c'est des ouf, c'est putain. En tout cas, bo excuse nga bamélomane, je suis un peu monté, mais bon. Mais mbongo wana elekanaka na compte bancaire ou elekanaka na l'autre là? Baopesa yango même pas na enveloppe, baopesa mpena, bazwi bakontele boye pampa, bayebiso yango signe. Natali nanu lococo yango oyo baoyebisanga na signe, nabi mpena: vous me prenez pour qui? Vous prenez pour un gratteur, motu moko aye kogratter bino mbongo na bino? Oke mbongo na bino te, naye kozwa badroit na ngai. Voilà. Voilà, nous allons passer. Passer les c'est des voleurs, c'est tout. Tout passer voilà. Déjà. Merci Boza, toujours ebele, vous continuez toujours à nous suivre. Bozo Talabiso, Tatiana Bitono, Yaline Mwimba, Augustin Nzambe, c'est-à-dire vraiment Boza ebele, Bozo continue sur le boss. Mike Katanga, le gérant Parius et le gérant Mike Katanga, Parius Hotel, la bosse à raté. Le japonais que Stade de Martyr, francophonie euti kozala awawa. Ouverture na fermeture mpo na yo omoni yango ndeni? Bon, amoni yango c'était bien, hein. Président Fatshi asali eloko moko, c'est un président à féliciter. Esalama nanu te, esalama nanu te. Eza mpenza eloko moko eleki très nickel, très nickel. Donc je manque même le mot, quoi, tu vois. Donc matondo, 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 président Fatshi. Donc yo oza président na biso, wumela Fatshi be. Fatshi Beton. Mais tomoni yo lelo plus plus, olobi osepeli na premier jour ya ouverture na fermeture par rapport ya musique oyo omonaki, par rapport ya chorégraphie, prestation ya moko na moko. Kokotisanga na terrain wana te. Biso tu toyebi, biso tu tomonaki ouverture na fermeture. Fermeture, c'était Ferre Gola, ouverture, c'était Fally. Et Bill Clinton. Et Bill Clinton, mais c'était pas le même. Ouais, Bill Clinton, c'est mon jeune frère aussi. Ferre c'est mon jeune frère. Ton jeune frère. Hein. Qui encore? Fally, Fally aussi, c'est mon jeune frère. Voilà. Bolanda na bino nzoto te, quand même na âge na moko na bango. Mais baza ba frère na nga, ka ba collègue na nga. Fally appréciaki na ndenge na ye, appréciaki bien. Malgré ezalaki playback. Hein, ezalaki playback, c'était pas du live comme Ferre. Ferre mpe ezalaki playback. Batiaki mpe musique, c'était pas comme ça. Ferre ezalaki, asalaki semi live na live. Mais par semi live asalaki yango na Stade de Martyr. Na libanda, lera abeta libanda, asalaki semi live, asalaki yango na Stade de Martyr. Libanda abetaki live. Voilà. Mais par contre, mon frère Fally, ye asalaki kaka playback ndenge ezalaka. Bill Clinton mpe asalaki playback, mais Ferre, il a fait des live, tu vois. C'est pas pareil. Moyen to comparer yango mpenza eza te, parce que live na playback ekokani te. Live ezalaka na mwa makambo moko boye mpe ezalaka pasi ke bobeta mpenza. Donc Ferre Gola Chetan, mon frère, wana mpenza frère nanga de longue date. Tobandi na ye depuis bawenge mpenza, leto awenge muzika mobimba 4 x 4 na bapapa chéri, na bawera Ntsone, na baadolphe Dominguez, bablaise Bula. Tozala déjà na Ferre, malgré ye atikalaka na voyage oyo tokendaka ya Fait de l'amour, mais azalaka déjà en supplément. Ferre mutu akotaka liboso na ngai ya une semaine. Ye akoti wenge, après une semaine nga Wera atindi bato baye kozwanga. Ndenge mpe na intégraka. Voilà, donc c'est un peu ça. Nakobwakela bango nyonso tu bafleurs. Babill Clinton, c'est mon frère aussi. Ye mpe aprestaki bien oyo bato basepelaki, parce que so bato basepelaki te, wana nde to baprestaki bien te. Mais neti bato basepelaki, aprestaki bien. Fally mpe aprestaki bien, mais Ferre nde asalaki exception parce que il a fait du live. Donc tokocompare live na playback te, to live na semi live, c'est pas pareil, voilà. Voilà, c'est pas pareil, elobi bongo japonais. Mais ce que bandeko mpe babetaki, tomoni bandeko mpe badefilaki na Palais du Peuple. Notamment on a vu Gims, on a vu Fabregas, on a vu Werrason. Maître Gims pas asalaki. Abetaki apesaki playback. Ouais, Maître Gims mpe kitoko. Yasalaki na Palais du Peuple. On a vu Héritier aussi apresté. Ah, Héritier Kabeya, Kabeya. Abetaki bien. Kabeya mpe. Na bango nyonso ti wana, papa chéri abeti, Werrason abeti. Rien à dire, rien à dire. Wana bave na ngai, yo ngo kotisanga so na terrain. Kotiaka te. So ozotanga baFally, baFabregas, baFerre, baBill Clinton, komesuraka bango na bawera na baJB te. Totiaka par rapport à prestation ya Palais du Peuple. Kosalamaka mabongo, kosalamaka mabongo te. Wana eza bambiaka bango te. Source te, biso tu toa wenge ti, biso tu toa wenge. Wenge eza nzete. Sikoyo bamisisa wana eza baJB na bawera wana. Biso ndenge toza babranche, bamisusu baza bafleur, bamisusu mpe baza bambuma. Mais sikoyo baracine wana, kotiaka bango na makambo moko te na babiso. Nga mo mpe na kolinga na ngango te. Yo oyebisangaki obetisanga pike na wera to na JB, naboya, naboya na mwa neti olukelanga baproblème. Voilà, ba banzambe te, mais baza bavieux oyo bapromouvoir bacarrière na biso quoi. Mpo lelo nga naza Japonais, bato bayebaki ah, Japonais Kyoto te ya polyvalent, eza baWera wana na baJB wana, voilà. Voilà, eza baWera na baJB, mais par rapport à prestation, sepele na bango nyonso to en général? Kitoko. Par rapport à matos, ndenge matos esengaka bino badeya? Kitoko, c'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne, voilà. Mais tozo comprendre te, Japonais, dynastie, ere moko tomomona yo plus Ferre Gola, ere moko tomoni ozwaki ma charge ya makambo ya technique ya Stade de Martyr ya Ferre Gola. Nous voulons comprendre qu'est-ce qui se passe là. Vous voulez intégrer Jet Set to pour parler ezali to bozosala quand même? C'est vrai qu'il y a un projet de dynastie, mais nous voulons savoir quand même, tolingi koyeba quand même où en sommes vous na Jésus de Nuance. Boza wapi au juste? Parce que lelo toomona plus yo okomi plus r moko mwa dynastie vol 1, il fallait obeta volume 2. Tozo comprendre te, ndeko no mpa jani kote wana. Donc tozoluka toyeba position no eza ndenge nini. Position na nga bina ndenge olobi wana, position na nga yango wana, naza indépendant, je travaille avec tous mes frères, tous mes collègues. Nao travailler na tout le monde oyo akozala na posa main forte na ngai, pourquoi pas, parce que c'est mes frères oyo tosala. Ferre Gola azali déjà na main forte, azali na posa main forte no na Stade de Martyr? Oui, bomonaki nga te? Nga namonaki. Nayaki na balance, nasali mpe oyo esengaki nga nasala, na porte mpe un plus na nga, nasalaki yango parce que c'est mon frère. Lelo Adjani mpe azosala nini na ye, azosala album na ye. Album na ye, nabeteli ye déjà nzembo moko, sikoyo naosalela ye générique. Kabose mpe azosala nini na ye, nazosalela ye, nazo réaliser le générique na ye. Oyo akozala na posa ya main forte ya Japonais, je suis là pour tout le monde. Nao travailler indépendamment, naza na contrat na motu moko te. Ndenge kaka na travaillaki na Héritier, boyokaki makambo napesaki ti na mi ange mi démon, bamami mami mami. C'est vrai que la team moi talobi côté kuna yo te moto osalaki mpo bagénérique wana ebeta, parce que la fois passée on a réalisé une émission. Na terrain wana te, parce que Non, mais on a Non, il y a des émissions, ah, s'il te plaît, s'il te plaît, yokanga pe nanu, yokanga, émission eza ya yo na ba kaka na makambo ya baréseaux sociaux oyo. Héritier aleka na ba différentes sortes ya baémission ya lobango ke ah, natalaki bato bazolobalobaki ngai Héritier latine, banzembo esimbaka mais bagénérique esimbaka te. Natali tali tali, namoni ke totikaka kaka na ye moko ya Japon Kyoto, parce que Flamme Kapa ya kota na ye na nzela ya losambo. Gloire à Dieu, asambela mpona biso, Nzambe azwa matondi. Et puis l'héritier amoni ke totikalaka na vieux au Japonais, ye mpena motu ayebi source, ayebi makambo ya Wenge. Yango asalaki appel na ngai, ayebisi ngai yaza mpona, mpo c'est un petit qui me respecte beaucoup, c'est mon jeune frère oyo arespectaka ngai beaucoup, abengaka ngai ya Blanchard ou soit abengaka ngai ya Zampone. Ayebisi ngai: ah, ya Zampone, namoni ke ah, namoni on dirait salelanga ata mwa générique moko ebeta mpenza baforme, bagenre na biso ya baWenge ya kala wana mpena bamaison mère, et puis mwa zaiko ndambu mpe ezala. Conception ya générique wana, so otali na baimage ba eyali, so oza oa vrai chroniqueur, okofouiller, okomona ti Héritier azobake nabengaki ya Japonais, ye moto asala générique oyo du début à la fin. Nga nayaki kaka kocorriger mwa moke: ah, ya Japon, ah, koto tokosala boye te, ah, koto tokozongisa boye te, c'est tout. Mais du début à la fin, c'était Japonais Kyoto. Toyoka bamami dadi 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 ngiama yoyoyo, c'est moi. Na bawoso. Et puis à part ouais, na bawoso. Et puis cri wana ya mami mami, ça vient d'où? Eutaki nanu na solo, ngambo na wabeta nde epesa ambulance inspiration wana ya yemba mami mami ma. Euta nanu mélodie ya guitare, eza mélodie ya guitare. Ata na woso wata ye wata, eza guitare. Mema bassin ya mélodie ya guitare. Ezalaki nango maloba te. Mélodie ya guitare ecréé maloba na voilà. Voilà, c'était là Zapondo. Toko comprendre nini. Est-ce que vous êtes dans le bonne relation avec la team Wata ou avec? Très, très, très bonne relation. Vous avez que vous avez vraiment. Bien sûr. Nasololanga bapeti nanga baambulance, bagéri spire, baseda, seda, nani, héritier mo abengaki ndenge nini, Selon mon cœur. Héritier abengaki Selon mon cœur. Nasololaka bien na ba Jack Love, nasololaka bien presque na tout le monde, eh. Même na baoyo batikali kuna na Poto, neti bapeti Bercy, nasololaka na Bercy mwana, nasololaka na Oliviera Bampema, nasololaka na petit nanga Koba wana. Kuyi petit nanga te wana, mon fils, touta na ye maison mère wana, mon fils wana mpena mwana nanga, abengaka nga père po ayebi ndenge nakotiaka. Bon, nakose vanter mpe trop te, nakolobaloba mpe trop te, mpo tele eza radio te. Bato le baotala baba Japon nango mpe azoloba aloba ebele boye nini, naboyi nanga bato bafilme. Mais oyebi quand même ke bandeko no ya la team Wata bauti quand même kosala, kozwa choc oyo esali bato ebele mpasi. Bazalaki na Guinée équatoriale, wa place basala accident. Est ce que vous êtes au courant? Oui, nazalaki au courant. Vous avez quand même entretenu avec d'autres? Ouais, natindaki mpe quand même baencouragement na ngai, namekaki koréconforter mpe héritier azala toujours fort. Okomelaki message to? Ouais, nakomelaki te, nakomelaki message azala. Oza sûr arépondaki? Bon, nayebi te mpo nameki kotalatala te. Moi, j'ai déjà fait ma part. Nde nasali part na ngai, c'est déjà ça. À répondre ou pas, déjà nga nasi nalansaki baencouragement et puis koréconforter, parce que c'est pas facile ke omemi groupe moko boye wana mpe ya bana bato, ke accident esalami, eza choc ya makasi. Donc faut quand même, il fallait que porter moi soutien wana ya réconfort, ça allait lui faire du bien. C'est ce que j'avais pensé, quoi. Donc na conception nanga, namonaki question nasaleli nini wana ekosala ye moi bien, parce que c'est pas bien, eza milimo ya bato, eya milimo ya bato et puis bafamille ya bato, bafamille biso, bamusicien bayebi biso kaka ke bato bakisi, bato banini, erisanga alekisa bato. Or que c'est pas ça, eza mokano ya Nzambe, ndenge Nzambe asala mokili na ye ya baaccident esalamaka, makambo ebelebele esalamaka na vie. Donc l'heure arrivaki bongo, eza c'est la destinée, eza Nzambe, eza héritier ngana te, quoi. Voilà. Voilà, Japonais Kyoto, nous sommes toujours avec vous. C'est vrai que tocité na biso lelo, lelo yo moto osalaka ke bagénérique epesa lelo, lelo so toyoki siko générique moko ebimi na la team Wata eke epesi makambo. Mais bien ti nga na kosepela, namonaki nayaki nafungoli nzela yango, parce que l'heure babetaka liboso bagénérique na retirada ti ba 5e vitesse banini, elupaka lupaka. Mais ndenge na ye napesi mami mami na mi ange mi démon na ye, napesi woso eaccrochaki, l'heure eaccrochaki. Donc pourquoi pas elan wana bakotikala nango, bacontinue nango, parce que napesi déjà, nafungoli déjà porte. Le porte eya kofungama, okokota na chambre oyo, okoti mpe na chambre, ovandi mpe, okoti mpe na toilette, opise, osali petit besoin, okoya mpe le mosusu mpo ovandi na salon, parce que déjà porte eza ya kofungwama. Voilà. Donc voilà, merci. Je pense que bato ebele baotala biso. Nézi Makengo Fraise, la chanteuse Nézi Makengo Fraise, donc je pense que la chanteuse Nézi Makengo Fraise wana penza ya kati, petite sœur ya kati ya palais. Donc ye miyembe ayembaka ya kosakana te. Bato préféré tozoya la prochaine, tomeka mpe kosola mpe na ye par rapport à ba différentes actualités na ye, pourquoi pas aussi, et osala mpe bien. Bato ebele, je pense que botala biso, nous arrivons pratiquement à la fin de cette émission. Mais Japonais Kyoto, okoyebisa bato nini oyo baotala yo? C'est vrai que lelo bato bali bacomprendre mwa position na yo ti. Position dans le sens dire otravaille, tokomomona mwa kabose mwa trop. Mais je viens de te le dire ça, je viens de te le dire ça à l'instant là, à peine là, que je porte ma main forte à tous mes frères. Kabose, Adjani, Ferré, Fabrigaz, Héritier, moto to akozala na posa ya main forte na nga, pourquoi pas? Ti bato baa libanda ya mboka. Ti bato baa libanda ya mboka. Billet banini. Na bapeti na biso, petit te, mwana mpo. VG Dream aza camarade ya VG Dream. Camarade ya mwana nga Brian. Voilà. VG Dream oyo asalela bafrançais nzembo le bagagnaka Coupe du Monde, oyo le blé, soki le blé. VG Dream nauta osala ne mpe eloko moko oyo elekaka mpe na nini ya Bill Clinton. Bill Clinton abwaka na kipindi kuyu mame tubina kibongile. Ye aza na ye moto ya mboka na biso te, aza franco-ivoirien, oyo aza amoto ya Côte d'Ivoire. Donc bongo na bato ya libanda kutu nazoporte main forte, bongo ya nga moko ya palais na oporte te. Pourquoi? Nga azalaka rancunier te, mpe nazalaka jaloux na motu moko te, mpo nayebi mpo nga naza, nabangaka mpe eloko te. Mpo na kobanga neti nini? Naza deya japonais, nakokufa mpe kaka na Japon. Nakobanga nani? Yebisaka, nabanga neti nani to nabanga eloko nini? Ah. Mikolo featuring no na Gode Lofombo esala bien. Omonaki yango na Gode Lofombo, Gode grand bassiste. Esala bien. Wana mpenza icône ya mboka na biso na makambo ya babasi, légende wana. Tosalaka bajete na bato wana, bagode Lofombo wana. Somoni Gode Lofombo azolobaki e japonais oyo amystique, mpo ayebi ki ye japonais, et puis ayebi bacompétence na nga japonais. Nasali ebele na mboka na biso, et puis nasali ebele na libanda, parce que ti obeta na bamewe, et puis mewe abanda kobeta ne déjà babiloko na ye. Mewe abetaka, yo yebi mewe ebanda kala te, mais est ce que oyebaka banzembo ya mewe? Même pas. À l'époque toyokola biso mewe, toyo oyoka kaka eloko edominaki plus ezalaki lololo. Malolo, malolo, c'est japonais. Soke susu na Wilolo Ngomba, Bacarolina, c'est japonais, na bayusundu kutu koloba te, nabeti na ba Alpha Blondy, donc. Mais normalement gouvernement na biso efasaka quand même quelque chose, parce que oza quand même icône ya matière ya wana nde pena, wana nde efati président na biso. Ye nde fa reconnaître. Tombolo, mukwa tombolo, ye nde moto ana makambo. Ye nde fa reconnaître yango. Et puis ye aza vrai Kinois, aza vrai Kinois. Nga mais faut basalela biso quand même quelque chose na oyo nasali, papa. Fait de l'amour, nabeti Fait de l'amour, ezwa disque d'or. Nabeti Solola bien, Solola bien ezwa disque d'or. Donc nabeti bachef d'œuvre oyo ya makasi. Ti lelo existaka na Existaka kaka. Même nga mo nzembo na nga moko nabeta, Volta Volta Ikaza, japonais okito, ti lelo na baorchestre tout, babranche oyo tout ya Wenge, soki pa Fabrigas oyoka, soki pa Bina Fili oyoka yango, soki pa Patrick Bekam oyoka yango, soki pa Sele Scam arobeti, soki pa nani Bill. Donc nzembo na nga wana eza chef d'œuvre ebetamaka. Siko nalela yango mpe bambongo nango te. Nzambe na ngai, yango président Fatshi, mwana leli yo, papa na biso, papa ya bana. En tout cas mais kotala na ta ka oyo ya nga, nalobi na ngai ya bato te, mais tala ka oyo ya ngai na oyo nasali. Naokende mpe age ezokende, nakokufa kala te. Le mosusu so Nzambe abendi nga, nakolia eloko te. Papa, talelanga ta ka. Merci papa Fatshi. Talaka vraiment ya bamusicien eyosala bango mwa bien. Zapondo aleli kote oyo, biso mpe bachroniqueur toolela, tolinga mo modernizele biso makambo yango, tokóma vraiment, tozala vraiment Po barelève ekomi oya lelo kutu nga nde. Bato mo fo tozalaka na problème te côté bavoyage. Lelo nde age ezokende boye, tala neti mwana na ngai Brian. Brian Lorenzo Mendes, ye moto aozwa relève na nga, parce que ndenge Wera abengaka nga japonais deya polyvalent, mwana na nga mpe aza polyvalent, abetaka tous les instruments, ayembaka, asalaka programmation, aza na studio na Paris, aza na studio mosusu na ndako, home studio aza nango na palais. Donc Lorenzo Mendes, mon fils, tu es là, continuez toujours, papa est là encore, na nakufi te, naza mpona na pousse yo toujours. Et puis na remercier susu place oyo tozosala émission. Espace La Boussole. Espace La Boussole plus. Espace La Timothée, Jean-Paul na voilà, Boussole. Donc bango bapesi biso place oyo fo boyaka komela. Eza place moko eza mpena pio, soki oyo ovanda calme, dérangement ya te, place ya bacadre, voilà quoi. Juste kaka na Sayo. Na Sayo kaka wana, so otulinga Espace La Boussole, donc okomona yango. Donc japonais kyoto, oyebi ke tokomi na biso na suka, mais dernière question po tokabwana: osepela mpe na polémique? Te, nalinga yango te. Mais lelo tomona Gims. Polémique abutisaka na makambo na biso ya miziki te. Polémique eyalaka kaka ke mpo bato batalaka yo, ozoloba no n'importe quoi, oza no mpe tantôt eloko moko te, osala mpe baœuvre ya danger te. Yango moni bato bakotaka na polémique. Neti nga Japonais, polémique ebakisela nga nini? Rien du tout. Mosala nde, boulot, boulot. Wana bajuju mwanga bayebi makambo oyo, bajoli sinje bayebi makambo, banderson beyuku, bamai na se, bachampion Guy Kamena na kati ya entre nous bayebi oyo Japonais azoloba. Et puis totala bamaître Semba, le grand mécano, bayebi makambo tuna oloba. So toke mosika mosika na kota baangola, toomona ba Oredezo, PDG Oredezo, toomona baselema Nzombi, toomona baxavier Lopez Diza Mboka, toomona bamandela Weston, tomona barentovena bayebi. Signora. Signora. Et puis tozomona babodri Kabwiku, l'homme à double face, famille Kabwiku, balouise, bapichu, bapapi. Et puis so toke mosika na Canada, na États-Unis kuna, na grand monde, toomona bamaître Jérémy Lukante, sans oublier leader Mbombo. Leader Mbombo ye mpe na kati ya New York bayebi makambo nini Japonais azoloba. Bon, Japonais naza mpenza contre polémique, nalingaka polémique te. Te, mais polémique tomona mingimingi lelo. Bawarrior batelemeli, on dirait mwa Gims, on dirait mwa eloko moko. Depuis Gims acollabore na Jésus de Nias, on dirait bandeko mpe mosusu ekosali bango mwa bien te. Mais esala bango bien te mpo seke bamitia mabe, seke. Bamitia ofinga Gims kaka po asali collaboration. Seke bamitia mabe po na minute oyo Ferre aza na makambo na ye, ya na makambo na ye, tondima yango. Le moto ana makambo, bokoignore yango mpo ani? Ata boignore ye, aza nango déjà, po Ferre ana makambo na minute oyo. Et puis Ferre, c'est un grand chanteur, tobosana yango te. Mais bato bawabi mpe totala mpe koteki grand chanteur, totala mpe par rapport a mama Mbuti. Makambo nini? Badisque d'or, badisque platini, batournée américain, tournée européen. Wana papa, tika makambo wana. Ferre, c'est un grand chanteur. Ferre, c'est un grand chanteur. Tokende na biso na bapolémique ebele te. Ferre, c'est un grand chanteur. Bandeko na biso mosusu mpe babon chanteur, bameilleur, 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 voilà quoi. Tout oyo asalaka musique na ye bien, asalaka musique na ye bien. Oyo asalaka bien te, asalaka mpe bien te. Ferre aosala musique na ye bien, yango moni ezosimba. Toseyo na Dynastie ou pas? Deuxième volume. Bien sûr, boyokanga générique deya. Nasi nabetaki générique. Oh, obeti ya générique? Oyo bila ye abwaki, abwaka ba. Mais oyo Bill balongola ngo ti. Balongola wapi? Bon, oyo boyokaka, yokaka misusu, boyokaka bazwi neti basali bapirate yango, boyokaka na baekala oyo. Te, mais Bill azalaka susu te. Tika na yo, voix na ye ezali. Oh, voix Bill ezalaka na Dynastie ti lelo? Ezali. Ye mokolo makambo ya bibi ezalaka te. Ezali. Na bagolo bango balobaki batia ya kote. Papa, ezali nango ya maka musique ya arabe bongo etambolaka ere moko na zubulu tabala, donc etambolaka ere moko na kiyendi kiyendi. Bongo kaka bongo musique eza bongo, musique na biso ya Congo eza oyo ya libanda te, oyo ya biso ya Congo. Tokomisa yango bongo mpo tolingaka bongo kwa biso. Tomonaka ke polémique nde moto esalaka musique, or ke polémique esalaka musique te, mosala nde moto esalaka musique. Mais biso tokomisa yango nde polémique, yango nde moto esalaka musique wana. Ba El Dogo Sangi Trésor na kati ya Belgique ayebi Japonais aza anti polémique. Osoutenir Félix Wazekwa Monstre na Stade de Martyrs? Wana grand frère na nga, ouais. Après demain. Ouais, wana grand frère na nga ya Matete, parce que nga na mwana Oni Britannique, nabotami kuna malgré nakoli na Bandal, mais nabotami na Oni Britannique. C'est toyekoli na ye Félix Wazekwa guitare nzela moko po abetaka mpe guitare. Wana vie na nga mpenza, vie na nga. Tosali ne mpe sport club moko pa maître Dokis. Tosala ne karaté pa maître Dokis. Moto alakisi biso guitare na Félix Wazekwa, tika kuna. Bon, nakobenga kaka Félix mpo nabenga kaka, mais nakobenga Félix te, ya Feli, ya Feli, parce que wana grand frère ya biso mboloko. Soko okati na ngambo, okomi mpa na bango na Viaza. Na Viaza, voilà, juste en diagonale kaka. Balabala moko na bawili ebondaki oyo Emene ya bwaka bina file solise moko ya Emene bina file. Balabala moko so oleki ba 4 parcelles ou bien 5 parcelles, okomi mpa ya Félix Wazekwa. Voilà. Donc ozo soutenir Stade de À 100%, à 100% parce que c'est mon vieux. Moko tchè pe poite. Pourquoi pas? Mais soki esengi nakende tchè mpona otchè po azo répéter wapi nakende déjà ko? A répéter pane na palais na 10e rue. Na 10e rue. Na 10e rue chez na palais. Omemanga? Obligé. OK, nga ayebi kuna ti omemanga. Voilà, je pense que bandeko nyonso tout botala biso le week-end toza bongo na Stade des Martyrs pour le compte de Félix Wazekwa et puis ba programme sous Bozongo. Nous signalons déjà Koffi Olomide se retrouve en plein Paris. Wapi place ake kosilisa ba biloko ya mike mike parce que molili kala te eza roya Werrason le roi de la forêt akozala bongo na Londres et papa chéri d'ici peu de temps azobeta pe États-Unis d'Amérique. Jésus de Nuance Ferre Gola se retrouver pe na Canada na États-Unis d'ici quelque temps awawa et puis Fally azokende kobetela biso ba Yuri Arena ba Wembley de Londres. En tout cas bato tout bozalaka na Londres faut bo se retrouver vraiment na Wembley on est au sala bien à Paris pe bo tcha Dicap la merveille poids et au sala bino pe bien au sala pe biso pe bien et puis to bosani te bina filaza pe na Kina wa ba Messe Belé Fabregas maestro azo continuer toujours papa Moelon a continuer toujours toujours ya mystique. Au moins ka bina fila na o ba bina file. Bina fila o tana orchestre na nga. Bina file. Oh bina fila betsa na orchestre na nga. Oh, c'est vrai ça. Est-ce que yemoko yeba peke ya ute Oh, yozo ba yemoko yeba yelo eza bongo yemoko koyeba suna likambo yozo lukela yeba. Donc bina fila uta Wana petit na nga ya palais penza. Oni britannique. Eza ye Fabregas, Ibrator, Mpiana contre maître. Ba petit pena ya palais. Mais est-ce que bokutana depuis bina fila ko mosama ba rage wana? Kutanaka na ye, tokutana. Moi reconnaissance pe ezalaka. Soki tokutani, ah père, vieux, ah vieux Japon, ah vieux, zwata moi je fais yo tchatsa limba. Oui. Ah, c'est reconnaissance on les a c'est que c'est bon. Si si, c'est un bon petit, c'est un bon petit. Et même Fabregas, même Ibrator, bah petit ba reconnaître. Sotali même na studio, eza na nini moi ezoleka na studio ya Gianni. Tozalaki na Ibrator, ye moi azoba oyo aza vieux te, oh père na biso, père na biso pe na moteur à cerveau ya makambo ya musique, mutu evandi awa. Voilà, nous arrivons à la fin de cette émission. Un grand merci à toute l'équipe de Congo Mokili, un grand merci à tous nos partenaires, un grand merci à le réalisateur de cette émission, Arnaud Ouazari, bon assistance à la caméra, un grand merci à Yaline Mwimba, le premier partenaire de cette émission, à Tatiana Bitono, à Augustin Yanzambe depuis Brazzaville, au hasard, bon, là, Nigeria, au Kitela Biso, à dimanche, Augustin Yanzambe, un grand merci à l'honorable Gaëtan Kodia, un grand merci na ba ndeko ba masta tour ba tala pe biso de temps en temps na bosani te Sheila Kibwila, Aïda Mobimba, Aïda Mobimba, oyebi eza Aïda, oyebi Aïda, eza association moko ya madame moko Sheila. Donc, préféré pe yo pe o tcha pe mo poids par rapport au sel mo Aïda nzembo moko. Mobimba. Aïda, eza association ya Aïda. sœur na biso, Ah, ah, Sheila association. Kibwila. Association Aïda ya Sheila Kibwila, Plus donc. Aïda, plus Donc, ba, ba, ye pena photo ça, nde lobi ana ka to sala, to sa, to beta mo elo mo bien, oyo Mpona ekozala Aïda. pena net, pena ya chef d'œuvre. Ya chef d'œuvre. Etikala, tikala, Mpona po. Aïda. Yango wana kaka quoi. Donc, Sheila Kibwila. Sheila Kibwila, Aïda, toza toujours ciment pour to pousser kaka po eza ya biso. Voilà. C'est toujours, c'est le Congo qui gagne, C'est hein. le Congo qui gagne. Voilà, merci lisusu na espace na biso la boussole gérant Timothée Jean-Paul na boussole wana. Nanga bosa na grand frère nanga ya kati, ya Paul Doudouline. Paul Vena Doudouline. biso Paul. Paul Doudouline. Na bosani pe ser na biso te. Ya kati. Ma Siska, Mama Mama Siska, Siska, tozela Moyembi ya Nkombo, Moyembi ya Nkolo, Nkolo. Moyembi ya Nkolo, Ah, donc, Mama ya Paul Siska. Doudouline, âge avancé, ya yo yango wana. Ma salutation est belle, donc vraiment quoi. Merci, on se retrouve à la prochaine. Anel Kabafosette, monsieur l'ambassadeur Adoyoué. PDG Migo. PDG Migo. Et puis Adoyoué, Adoyoué. Monsieur l'ambassadeur. Ah, monsieur l'ambassadeur. Achepe Libaya, Kalate, awa. Aya kaka poto wana choix te. Achepe Ye, Libaya. azo sala makambo ya kitoko, Adoyoué. Dans la première émission de Betana Adoyoué. Car première émission de Betana, on a Jingle Bar. 300 000 vies. 300 000 vies, on est 300 000 Betana vies, na 2 semaines. Na 2 Oh, semaines. tout ça, na yo. Na 2 semaines, 300 000 vies. Adoyoué. Congo Mokili, Congo toujours. Mokili, toujours likolo. En tout cas, un grand merci à toutes nos frères au bazar na biso de temps en temps. Na bosani te ba maître pe ba encadrer biso de temps en temps. Na bosani lisusu te DJ Franck na chaîne Temba. Et na Kong, boîte na biso Kong ya patron Chetemba toujours, DJ Kwede na bosani te, maître Tyson, place Airmont on se retrouvera soki tona posa ya kozala na ba vieux kaka ndenge ezalaka. Moi je vous aime tous, Laure Manzeku, la queen depuis quelque part japonais Kyoto, tosisa na biso. Eloko mwa suka na nga bosana nangaki na martele mpe Héritier Mvuki, la crèche, la crèche, le big manager. Ye mpe aza moto atiaka biso poids, bamisien poids ya kosakana kutu te. Donc vraiment faut topesaka mpe bafleur na ye. Et puis na nga kosenga eloko moko ya suka kaka, bamélomane oyo ya nga japonais, oyo balingaka nga japonais, mpo oyo eza télé ya média, eza radio te. Soki nalobi mabe, mabe oyo nalobi eswi mutu moko, bolimbisa. So mpe nalobi malamu, matondo. Voilà, merci. Merci, c'était la japonais Kyoto oyo abeta beta, azo continuer toujours kobeta. Moi et vous, tous se retrouver à la prochaine. Je vous aime tous, d'ici là portez-vous bien, bye bye. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.